Democratic Republic of Congo. His Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. 9 octobre 2016. Kingakati. L'autorité morale de la majorité présidentielle, Joseph Kabila Kabange, a instruit avec insistance les membres du bureau politique de la MP sur la mise en place d'une cellule de coordination électorale de la majorité présidentielle. Le rôle de cette cellule de coordination est effectivement d'aider les partis politiques de la majorité à l'unisson à pouvoir disposer d'un schéma clair, des moyens suffisants pour pouvoir gagner les élections. Lundi 9 janvier 2017, le secrétariat général de la majorité présidentielle matérialise l'instruction de l'autorité morale avec le lancement officiel de la centrale électorale de la majorité présidentielle, MP. L'invitation est lancée. Les présidents des partis politiques membres et alliés de la MP, les personnalités politiques indépendantes, les présidents des associations affiliées, tous, 14h, au chapiteau de l'hôtel Pullman, dans la commune de la Gombe. Pour le lancement officiel de la centrale électorale de la MP. Le processus électoral est en marche en RDC. Et sur instruction de l'autorité morale, chef de l'État, Joseph Kabila Kabange, la majorité présidentielle se prépare à la victoire finale. Lundi 9 janvier 2017, 14h, chapiteau de l'hôtel Pullman. Lancement officiel de la centrale électorale de la majorité présidentielle. Le rendez-vous est pris. Alors, welcome back sur Welcome TV. Nous venons de suivre la centrale électorale de la majorité présidentielle. Wana ezali autorité morale na biso, le chef de l'État, le président Joseph Kabila Kabange, le fils de la paix. Alors, personne ne peut devenir riche par son salaire et celui qui a trop peur pour investir mourra pauvre. Les pauvres travaillent pour gagner de l'argent. Les riches font travailler leur argent. Après avoir trouvé du travail, vous devrez donc trouver du travail pour votre argent. Vos deux rémunérations combinées feront votre richesse. Avoir trop peur d'investir, c'est comme décider de ne plus s'aimer à cause d'une mauvaise saison qui a occasionné d'énormes pertes. Soyons des leaders et non des suiveurs. Décide-toi d'être riche et ne compte pas uniquement sur un probable boulot actuel. Les grands hommes ne naissent pas dans la grandeur, ils grandissent. Si vous ne courez pas après ce que vous voulez, vous ne l'aurez jamais. Si vous ne demandez pas, la réponse sera toujours non. Si vous ne faites pas un pas en avant, vous restez toujours au même endroit. Pour réussir dans la vie, vous devez apprendre à ne jamais reculer devant aucun obstacle et réussir l'objectif que vous vous êtes fixé. Un pessimiste voit la difficulté dans chaque opportunité. Un optimiste voit l'opportunité dans chaque difficulté. Vous devez rester motivé, croire en vous, en vos projets, vous dépasser et vous positiver. La vie est parsemée de difficultés que chacun doit apprendre à surmonter avec la détermination. Et n'oubliez jamais que le plus grand échec et de n'avoir jamais essayé. C'est votre humble serviteur, le pasteur Bienvenu Messalin. Je suis kabiliste, cadre de PPRD et communicateur de la diaspora. Et naza lisusu mwana mokolo Congo. Alors, tellement que toza na makambo ezosala mpenza mpasi na motema, bolanda nanu obsèque ya Etienne Tshisekedi, bona ozongela bino après obsèque wana. Princesse, reportage. Orphelin ya pamba ye, papa aza te na bakosalisa ngai. Orphelin ya pamba ye, mama aza te mawa na bakosalisa ngai. Nakomaki koyingayenga makambo na mobimba mpo na ngai esilaki. Nakomaki koyingayenga motambo na mobimba mpo na ngai esilaka. Bilangama bilanga pele nasali mokili yango nini namona pasi ya boye nasali mokili yango nini na merite pasi pasi ya motindo boye nga nakoka na ngai te bilangama bilanga pele Nakomaki koyengayenga motambo na mobimba kolia na nga na pasi mama. Nakomaki koyengayenga motambo na mobimba kolata na nga na pasi. Mpo nalia ye esengeli na nga nasengasenga mpo nalia moninga. Mpo nalata ye esengeli na nga nayiba ye mpo nalata moninga ye. Kinanga mawa kinanga pele nasali mokili yango nini namona pasi ya boye nasali mokili yango nini na merite pasi pasi ya motindo boye nga nakoka na ngai te kinanga mawa kinanga pele. Biloko papa atikaki babi babotola ye elonga na pasi mama. Mbongo papa atikaki bafami babotola mawa lelonga na pasi mama. Lopango papa atikaki bafami babotola ye lelonga pazere. Kolala na nga moninga mbela ote bamesa ya kambele ekomaki mbeto na ngai. Kolala na nga moninga mbela nzambe bamesa ya nzambe ekomaki mbeto na ngai. Tina nga mawa tina nga pele nasali mokili yango nini namona pasi ya boye nasali mokili yango nini mpona merite pasi pasi ya motindo boye nga nakoka na ngai te kilanga mawa kilanga nakolela ye kilanga nakolela ye bilanga pasi kilanga nakolela ye bilanga pasi nasali mokili yango nini namola pasi ya boye nasali mokili yango nini na merite pasi pasi ya motindo boye nga nakoka na ngai te. Ntango nyonso moninga nga nazalaki komona baninga nga na baboti na bango yanga bapana baza te tina nga pasi yanga papa kende tina nga pasi yanga mama kende tina nga pasi bafami basukola biso ye tina nga pasi tina nga Bilanga pene nasali mokili yango nini namona pasi ya boye nasali mokili yango nini na merite pasi pasi ya motindo boye nga nakoka na ngai te bilanga mawa bilanga pene. Tango nyonso se kolela ye, tango nyonso se kolela ye mpo na vi na ngai. nga ebongwanaki na mawa ye. Koseka na nga nga ebongwanaki na kolela. Kinanganga, kinanga fele. Nasali mokili yango nini, namona pasi ya boye. Nasali mokili yango nini, mpo na merite pasi oyo. Pasi ya mozindo boye, nga nakoka na ngai te. Kinanganga, kinanga fele. Mokolo moko makanisi elinga moninga ilelema namelaka poison ye nakufa na kende natelemata na balabala ye batutanga nakufa ye kobi ya motindo boye nga nakoka na ngai te kobi ya mpasi ya boye nga nakufa te. C'est trouve la voiture du président. La voiture du président, s'il vous plaît. Mokolo moko batenga moninga sango na Yesu natiaki tembe te natiaki tembe te na aza na Nzambe nasukaka bakosi na Yesu Il dit que il faut sortir de la Laissez Félix sortir, s'il vous plaît. Protocole, ouvrez le couloir, s'il vous plaît. Protocole, sécurité, ouvrez le couloir. Benda, tika benda bango. Benda bango, benda bango. Stop, stop, stop. Sa voiture là. La voiture, c'est pas mal. Protocole. Voiture, voiture. On attend la voiture C'est bon, la voiture est là. La voiture est là. S'il vous plaît, s'il vous plaît. On ferme la porte après le président. S'il vous plaît, porte fermée. Porte fermée. Dégagez pour les enfants. Welcome back sur Welcome TV. Nous venons de suivre les obsèques de notre papa Etienne Tshisekedi. Ezosala na pasi na motema na mawa. Pitoyable commerce sur les obsèques de Tshisekedi. Jusqu'à sa dernière demeure, Etienne Tshisekedi se fera casser les sucres sur son dos. Jusqu'à ces jours, des Kindam ont pris l'initiative de vendre son effigie sous prétexte de signes de deuil. Ou bien carrément de brider des rameaux imposés à tout le monde, cette fois-ci à défaut d'obtenir un gouvernement issu de l'accord de la CENCO pour les obsèques du film. En réalité, pour se casser eux-mêmes, craignant que les choses ne changent après l'enterrement, voici de nouveaux affairistes qui réclament la construction d'un mausolée pour l'ancien opposant. Un marché architectural juteux qui vient ainsi alimenter, c'est-à-dire et pitoyable commerce. Sur un ton soit blagueur, ce qui serait franchement cynique ou dans un sérieux des peuples, des Tshisekidistes multiplient des marchandages autour des obsèques de l'ancien opposant décédé le 1er février 2017 à Bruxelles. Au début, ils ont exigé que les obsèques officielles de Tshisekedi soient organisées par les gouvernements issus de l'accord de la Saint-Sylvestre, une manière de forcer la main pour obtenir la levée des derniers verrous qui bloquent encore la conclusion des arrangements particuliers pour voir débouler au gouvernement tout ce qui l'attend désormais impatiemment. Maintenant, l'UDPS exige le plus officiellement du monde que ce gouvernement soit publié avant le rapatriement du corps à Kinshasa. Il faut battre le fer quand il est chaud, dit-on. Ces assoiffés du pouvoir craignent qu'avec la mort de Tshisekedi, surtout après son enterrement, les choses changent tellement qu'elles emportent leur espoir qui était si proche de s'accomplir. Après ceci viennent les spectaculateurs, idolâtres et autres fétichistes de leadership. Ceux-ci placent aussi leur barre. Ils exigent la construction des mausolées pour Tshisekedi dans la ville de Kinshasa et ils avancent même des emplacements. La plus évoquée est la place de la justice qui fait face directement et dans les fonds au mausolée et au monument des musées Kabila ambitieux. À défaut, ils accepteraient de se rabattre sur la place du pont Gabi, où, disent-ils, Tshisekedi mena souvent ses combats politiques. Raisonnable, direz-vous? Pourtant, cette même place est à proximité de l'endroit de l'histoire pendaison de la Pentecôte dans laquelle la responsabilité de Tshisekedi, paix à son âme, est plus qu'engagée à ce jour. Dans un cas comme dans un autre, on se retrouve face à un pitoyable commerce politico-affaristique autour d'un dé et d'un nom par des suivants qui veulent à tout prix casser les sucres sur le dos du défunt qui, déjà de son vivant, ne l'avait plus suffisamment solide. Les jours à venir vont certainement être longs avec un tel esprit mécatiliste. On ne s'étonnera pas si des participations aux frais PAF viennent à être exigées pour tout accès au lieu du deuil. N'est-ce pas que déjà les effigies du défunt sont déjà vendues? Autant que des bridilles, des rameaux cueillis pourtant dans la même nature qu'on leur impose à tout comme signe de deuil, sous peine de subir des représailles. C'est d'après notre correspondant depuis Kinshasa, Timothée Maïmba, que Dieu te bénisse. Eza mawa pe pasi matanga ya papa Tshisekedi comme lokola commerce, bato ba obligé o liboso que non ndenge eza wana corps wana ekokita kini te soki ba changer gouvernement te. Alors le problème n'est pas là. Le problème ya changer gouvernement ekosalama te, ekotikala pe ekosalamaka te. Soki kutu Mobutu oyo atonga martyr, stade ya martyr, oyo tobenga lelo martyr, corps na ye ti lelo ezalaka na Maroc, ekita kini te, bakunda ye kuna na Maroc. Bongo sikoyo Tshisekedi avant corps na ye ekita il faut ba changer gouvernement wana eza eloko moko eza impossible c'est moi qui le dis etant que pasteur kabiliste cadre de PPRD communicateur de la diaspora nazoloba na bino makambo wana ekosalama te wana deja tolongoli yango à côté donc eza mascarade moko eza makambo moko soki Jean Kabundu soki Kabundu azo négocier na ye na soki eh, oyo mosusu Moïse Katumbi Po ba changer gouvernement avant Tshisekedi a corps nekita kin wana eza impossible na repete yango eza equation moko impossible ekotikala kosalamaka te donc eloko sikoyo ezosala nga mawa na soni tovandi na poto awa toyebi balwa ndenge ezalaka na poto na Belgique je suis pas de la Belgique mais nayebi etant que européen na kati ya Belgique ebembe na kati na mode esalaka plus de 30 jours te Sikoyo na morgue ebembe esalaka plus de 30 jours te donc na kati ya morgue. Meme soki lelo nde bobanda kosenga poste wana soki ya premier ministre soki nini soki lelo balobi ke non bo Felix premier ministre avant koma nani avant avant ezala officialise gouvernement oyo eza kaka en place nde moto ekozala eh, na contrôle ya makambo nyonso tout parce que ekosala au moins ba 45 jours mpona asala gouvernement na ye makambo nyonso donc cela veut dire donc corps ya Tshisekedi ekozala nango kaka na donc bakunda yango na Belgique mpo ekosala plus de 30 jours bakunda yango na Belgique asima bakundoli yango ezongisi na Kin donc makambo wana ya oyo oh, bachange gouvernement eza eloko moko impossible ekotikala kosalama te napesi nani entre parenthèse wana bato ya kino na bamosusu ya poto bacomprendre te na repetele bino ebembe na mode esalaka na morgue na Bruxelles esalaka plus de 30 jours te parce que eza petit pays Sikoyo soki ba nomme yo ministre, il faut osala plus de 45 jours pour o, o, organiser gouvernement na yo. Donc ekosimba te. Sikoyo le deuxième problème bamoni ke wana ekosimba te, eza déjà à côté. Ba comprendre yango. Mais sikoyo deuxième problème ekomi sikoyo likambo ya mausolée. Et puis mausolée yango natangeli bino awa bazoloba na ba place que non faut basala mausolée. Mais c'est regrettable. Comment se fait-il que na donc soki nalobi nakanisa na bato mosusu oyo ba makambo oyo eleka na journée ya Pentecote, bafamille na bango bazali baza mpe na Kin, bayebi sikoyo bozwa muzele, mais pourquoi pas sikoyo bozwa ata muzele yango botinda yango oyo ezala na mboka kuna place oyo abotama na village na ye, bozwi ata muzele botie kuna, bozo ko exiger muzele na Kisasa. Quelle exigence pitoyable na bato oyo bozozwa ebembe ya mutu bosalela yango commerce. Alors nakosenga na bandeko en tout cas to reflechir un peu parce que ndenge bozoloba loba wana Nzambe asi azwaki esprit na ye kala et puis ame oyo ya papa Tshisekedi eza na esika oyo efale ezala. Alors yo mutu oza na esprit oyo nde nalobaka ke esprit ya koyinaka batu, esprit ya kofingaka batu, esprit ya koblokaka batu. Na lelo batu bakomi na esprit ya kokanga mwana batu na bakisi. Donc lelo ba oyo ba oyo ozwa mwa poste moko bo, bo, bozoniokola mwana batu botiaki na bakisi po bamonaka ba mabe na bino bosalaka te. Boyebaka jour ata minute ya repentance te le jour de votre mort votre ame ekokende na enfer et puis bokokende na moto bokozika 24 hours. Alors je suis en train de m'adresser à toutes les personnes oyo mitema etonda na likundu, oyo mitema etonda na mabe. Parce que la Bible nous dit le salaire du péché c'est la mort. Oyo yo moto oza envier, tu es en train d'envier les autres, tu es en train de freiner les autres. Osalaka quelque part, bapesi yo dossier moko boye, ozwi dossier yango otia yango na mopanzi, opesi même pas réponse. Ce sont des pechers. Awa na poto soki bapesi yo okotisi dossier na yo, soit bandimi yo, soit bandimi yo te. Soki bandimi yo te bazongisaka réponse. Oh non, unfortunately dossier na yo ekoleka te. Mais nangi nayebisa bino pe likambo moko, pouvoir basakanaka nango te. Toza na kati na mboka oyo premier ministre na biso bavota ye te, bapesa ye kopesa, moto azalaki liboso ya moke non akende, abi bo 2 ans nango etikali, yo yaka zwa, silisa 2 ans na ngai. Mais bavanda na réunion, premier ministre abanda osala ba voyage, ba meeting par-ci par-là. Et na meeting moko bavanda bo babi bo ça va 2 ans pe tozokende parce que nde tozokota na ba Brexit awa 2 ans ezokoma po toluka nde tokosala tobimisa ata defaut moko boya kosala mpona apose sur candidature après 2 ans. Aloba pena bien mwana mwasi alobi pena bien abi te nakobeta 2 ans te nakobeta full terme na nga. Boyebaka yango te, nga nazo ko informer bino parce que naza communicateur de la diaspora, naza mandate. Aya kaka po asilisa 2 ans ya moninga oyo azalaki liboso. Mais bavanda, alobi nakobeta 2 ans te, achange na ye, abi nakobeta 2 ans te, nakobeta full terme na nga. Baanglais badiscuta te, na bajournaux baloba eloko moko te, na batélévision baloba eloko moko te, parce que le chef a parlé. Batiaka tembe na chef te. Mais biso bacongolais nazokamwa, tozotia tembe na chef, tozotia tembe na moto azo. Mais ça se fait pas. Na minute oyo, il faut to raisonner, toyeba kofungola miso na biso. Quand il y a un problème, boyebi ke neti na Kini mikolo na kaka, soki mbula ebeti, banzela eza bouché, il faut s'attaquer na gouverneur ya ville ya Kinshasa. Attaquez-vous na gouverneur ya ville ya Kinshasa, as'attaquer na ye. Ntango okoattaquer na gouverneur ya ville ya Kinshasa, nde sikoyo à partir na ye bokoyeba ke soki azosala mosala bien ou pas, parce que ye nde aza moto oyo aza gouverneur ya ville ya Kinshasa. Faut boyebisaka, en tout cas non, gouverneur, kote oyo baplace eza bouché, faut kobongisa yango, kosala bapétition mpona ntina na ye. Donc mosala efo ezala ndenge wana. Batikaka chef tranquille, parce que biso tomonanga batakaka moto akosala mosala. O chef ya quartier, bozoattaquer ndenge wana. O gouvernement ezomarche te, vous attaquez au premier ministre, parce que ye moto aza chargé na mission bapesi nde. Baloba eke no mission, il faut kobongisa bahôpitaux, il faut bana classe, babiloko wana faut kotarget bango. Nde ntango bino population bozotarget bango, c'est alors okomona sikoyo bato bakosala mosala na bango bien, ekochange système. Ekozala te ke no so moto akomi na poste moko boye, faut abanda koyiba, abanda kose préparer mpo ayebi ke elobi akokende te. Faut tolongola esprit wana. E bandeko na ngai, nazosenga na bino ke no tolongwana na esprit oyo ya koyinana, tolongwana na esprit oyo ya kosala bato mabe, ya kolinga kokitisa mutu, ya kolinga kotombola mutu te. Congolais alingi moninga na mata te. C'est ça mauvais esprit. Mauvais esprit wana, ndeko na ngai, ekomeme na kufa. Mauvais esprit wana, ndeko na ngai, ekomeme na lifelo, parce que tout le monde, les jours oyo tokokufa, tu seras seul na tombo. Ndenge bomoni papa na biso seul, lui-même seul. Mais j'ai pris ke Nzambe azali Nzambe na bolingo, azali Nzambe na mawa. Soki obongisi relation na yo na Nzambe, Nzambe akoyamba yo. Même voleur wana, na dernière minute, il a compris que nabongisa relation na nga avec Dieu. Il a compris d'arranger sa relation. Voilà pourquoi tokomi na temps, il faut arranger relation avec tout le monde. Arrange relation na yo na Nzambe, arrange relation na yo na entourage na yo, arrange ta relation avec les gens oyo omoni ke no tika nabongisa relation na ye, parce que Bible elobi na biso: donc sans la sanctification, personne ne verra l'Éternel. Yo olingi kozala sanctifie te, omona Nzambe te. Mais eloko oyo nalobaka, esala nga plaisir nazala moto na Nzambe, nabondela, nazala un pasteur, nazala moto un pasteur. Je suis fier d'être pasteur. Nazala moto na otambola kobanga Nzambe. Ke lelo ndenge eza nango wana, soki lelo orater lola, eza na place mosusu eozela yo. So ezalaki ke la vie esuki ndenge wana, eza très difficile. Alors ndeko, kobenga nga na telefone te. Je suis en ligne, ozoyoka nga bien ndenge nazoloba. Tu es en train de me distraire, mais nakobenga heure moko na 16 heures, naza na ligne, on va parler. Je suis en ligne à la télévision, mon cher. Alors, comme je suis en train de dire, bandeko, soki omoni ke maloba oyo nazoloba ezosala yo mpasi, yango nazosenga na bino bandeko oyo peut-être tu es venu dans cette terre, oyebi que je suis sorcier, nakokufa na ngai, na kokende lifelo, olingi sikoyo ke non ozwa bato bokende na bango. Mais je vous dis une chose qui est vraie, mais okoregretter ke bato oyo ozolelo ozopousse bango basala mabe, Nzambe akokopesa bango chance na dernière minute mpe babongoli motema mpe base repentir, babongisi relation na Nzambe, bamoni lola. Alors nazongela bino na 16 heures, bokolanda nga na www.welcome.tv.co. Pour ne plus dépendre des céréales importées, la RDC voit grand, très grand même. Une ferme XXL qui s'étend sur plus de 60 km. Évidemment, le chantier est pharaonique. Il dure depuis 5 ans, mais la culture a déjà commencé. Reportage. À 250 km de Kinshasa, au milieu de cette zone rurale quasi déserte, le plus gros chantier de RDC. Ce qui est en train de sortir de terre, c'est un gigantesque complexe agro-industriel. Des hectares de plantations cultivés grâce à des engins XXL. Dieudonné Mbenga dirige les travaux agricoles de cette parcelle. Il s'assure que les cadences sont bien respectées. Dans.